Bonsoir famille. Bonsoir, bonjour. En famille Nara. C'est ba week-end il est kamalamu. Babi bokota bokoto. Bokota bokota babi partager. Partager bandeko nanga. Babi repas lelo ezali dongo dongo. Donc chaque semaine bokomelanga na box nanga na messenger nanga ke la star tolingi lelo olambela biso eloko songolo. Soki possibilité kozala na kolamba. O pa ebi kaza na Londres waza musika te. Oningo komande eloko ya kolamba. Otineli nga mbongo na compte. Na lambelo biloko oyo retire biloko na yo. Bienga na yo kotikela yo soki possibilité kozala. Yo abi ba mama bo banada ko partager. Mama partager. Tout ça makasi ka te ko partager aka mitakala. Mitakala ya partager. Moto lelo comme mona ba na butu. Mais tant ozo partager biloko ya lia boye. Vas-y nozo ba kolamba. Ba célibataire pe bazo ba neti ya kolamba. Pa mate biso ba kwa ngola mingi to ngami ola mami biloko za facilité. Ba madesu, bangulu, biloko eza ya pete. Mais na moni bato bazo komelanga biloko eza mpe mo makasi. Ba ndeko ebele bazana mo na difficulté. Yango na bindeko nanga bana de ko partager, to partager to bana disolo na biso. Bonsoir na bandeko bakodia na ligne na sepe ko za na ligne. Merci beaucoup na ba famille nanga babi ba kole loko. Na posa te bandeko nanga ya kopesa bandeko belo da ba s'abonner na Mabia Star TV channel. Na pe bino merci mingi. Merci mingi na bandeko ba courageanga boza tellement ebele. Merci beaucoup. Sans oublier na pesi babi Willy Church na pesi ombote mi balobi na pesi moto na Frank Oz babi mobala madefa pembe babi skona nzela mimi. Babi le ta dongo na makaya na tesi na combien bien mais bon comprendre ka ba accent bon comprendre ka na surtout. Sans oublier na pesi associé na ngai Daddy Ilenda na kata France. Babi ende associé à Mabia Star na pesi ombote mingi. Place ozali. Sans oublier bébé Nzamba na pesi ombote mingi. Babi tolo baloba mingi te babi lelo repa na biso ezali ya makayabu. Ceux qui totali pe bandeko nanga pa na ko faciliter tâche eza live. O eza mafuta huile na tie déjà na moto na okangela ngo dongo dongo. O dongo dongo na biso na kati ngo déjà kwa ezo biso tante na live. Yo na bi partager ilenda soko partager vidéo ya associé no esala bien. O bomoni eza makayabu. O eza litungulu, o eza fer, o eza type magique, o eza tomate, o eza bapandi. Donc na ola bila dongo dongo o net ba nidja balambaka. Do ba Nigeria balamba aboy. Na ba nidja. Ako cha ngombe, ache bapandi ate. Bunga siko na sensa makayabu na te makayabu dongo dongo na bapandi. O asuko awo eza mafuta na biso eza déjà na moto. Awa mafuta na biso eza déjà na moto to bandi déjà bande na mo partager babi Rachel John ngela partager babi bande ko na bo partager da image oyo bo partager za repas moko ba papa balinga ngo mwa mingi eza repas papa balinga ngo mwa mingi bande ko na na ko salela lutu oyo na se bozo mona nazwi dongo na nga yango oyo dongo na nga yango oyo nakomi kokalinga yango nakomi chango na moto na balola pa e facilité biso tâche ya komona riche na biso yango oyo so repas na ba Allo kale na za live dongo na biso yango oyo
natie na mafuta ekomi kotoka. Kota live na Facebook naona badongo kota live na Facebook. Dongo na biso yango. Babi partager. Vous avez ma casse au partager à la mitaka la carte. Aïe, nazuki yo. Bande kuna bomoni dongo na biso yango za na kati ya moto. Na komi ko balola dongo na biso. Oza ponga pe na mona na. Dongo na biso ande kuna nga na komi ko balola ngo. Dongo na olamba eza genre dongo ezala ke ya 100 z. Naza live please. Bobenga ngati naza live. Y'a même des gens qui s'abonner massivement à la chaîne Amabi ya Star TV. Babi chaîne Amabi ya Star TV makano sipe zali ba senore ezalawana ba conseil ezalawana. Yaska kota live na Facebook kota live na Facebook o benga ozo 4 parce que na osa la live. Kota live na Facebook ya. OK, merci. Bande ona bomone na go balola dongo nanga. Na tiko to ka mwa muke yeba bande ko nga bo s'abonner massivement la chaîne Amabi ya Star TV ba mourez nanga ba mourez nanga bo s'abonner ba makama bien ezali ya ko sekisa babi la star azolo ngona ba papa stress na ndemo sakana te donc papa so beta mabe la star ko lekake ozo beta mabe net ba dadi lenda azo beta mabe donc moi na leki na live na bi dadi lenda obeti mabe. Donc, vous s'abonner massivement à la chaîne Amabi ya Star TV. Ou à Amabi ya Star. Attendez le benanga. Magete le ben à Kikukuma. Magete accent les à la bienté. Quand même, on sépare nango s'abonner. Ou à bika sépare la miss nanga. Attendez la zolo nanga. Bon s'abonner massivement. Ou à bika sépare la mouke nanga. Attendez la moulaï nanga. Bah, bibo s'abonner. Bah, Amabi ya Amabi ya Star TV. Ceux qui posent la solo, bande kunanga. Contactez toujours Amabi ya Star TV. Au combien de message nanga. Tokosala lisolo so na beso pe ya repas moko ya bolamba oyo comprena ngo te za ba papa za ba mama okomelinga soki pe moyen ezali oza na beso la star alambela yo repas moko okokaka te obengi ngai okobenga na Facebook na tine ba data ya banque otilinga mbongo oyo retirer repas na yo oyo lingi la star alambela yo nyonso tu wana ezanga tozosunga comité so ba kwa ngola yona baka toujours na rapport solo ya mona na émission na biso asika to solo la donc bande kuna dongo na biso yango yo ezotoka moni nazo balola ngo baze ezali a botete ba jeune ko moni baze ezali donc dongo na okalinga ngo titan na mona ke baze esili na kati ya lutu wana na zwi na tie biloko mais avant kende koloba na otia biloko boye nazobola ka dongo na biso ze esila dongo na biso zoto na sibami olamba nzungu oyo pamba te ezangaka biloko te ezikisaka biloko te. Merci mingi bandeko na ngai tozomona dongo yango oyo dongo na biso yango oyo dongo na biso tobela nazolongola yango kaka zei yango nazobalola yango donc nde eza na ze ezokende na kosila bomoni te esala ze ekende na kosila donc nazokalinga dongo mpo ebima zei te yebali bandeko na bosabone massivement na chaîne Amabi ya Star TV eza chaîne na biso ya bakwangola alingi ndeko ya mwasi alingi ke la star ke liboso ekoma epima histoire la star obandaki bote tokomi bosabone c'est le moment yango bon s'abonner. Merci beaucoup d'avoir à s'abonner déjà. Merci d'avoir partagé l'image. C'est beaucoup partager, oui, ça va bien. Donc, on a ce autre kaka. Napesi bonsoir na Dadi. Napesi on bote miso ko s'abonner. Cédric
soki ozabone na chaîne Mabia Star esala moi bien babi kisa babi mon Autriche osabone déjà kisa osabone déjà babi associé na ngai yo panza ngo kaka associé na ngai babi mutu na yesa ya bino zuwa place boza te makanga soki okosabone na chaîne Mabia Star TV ekosala biso bien makasi enatanda bandeko na nga na ye lisusu kobaola su biloko na nga toujours dongo na nga ezotoka po baola ngo soki te banozika ntango ozobaola ngo mpe ozoba peke dongo oyo ze ezozala bien ze ezozala te baye bandeko na bosabone massivement chaque samedi soki nzambe aprotege biso toza kaka soki bato bazokomela nga minute boye po bato bakomela nga 20 personnes babi la star toza na besoin la personne balamba dongo 5 personnes basenga nga ngai na musaka bato ni bobomanga na barepa makasi bo dans 20 personnes babi dongo 5 personnes bazali kapa na ngai na musaka donc yango mo mwana sala ngai na musaka ezate yango mo na osala dongo soki nzambe abateli biso tokosala émission mosusu samedi oyo te samedi ezopa samedi oyo ezoya bandeko na ngo na ozala te na odéplacement moke na oza en France na osalaka aller retour donc samedi oyo émission ya repère ozala te pamba te na ozala na France na osalaka aller retour samedi wana donc moye tosala repas na biso ezala te ezala samedi ezoya samedi wana kuna pa samedi ezoya na ozala te na ozala na France babi dongo na biso zei ekomi deya kosila na tikoma zei ezosila ezotoka na nsi bozomona zei ezosila ozomona dongo yango dongo mosusu ezotoka yango bomoni lutu nte ekomi zei eza vraiment zei eza mingi te babi ze eza mingi te ezotoka kaka yo babi ndeko na bosabone massivement Claudia sabone na chaîne ya ndeko na bino Mabia Star TV babi Tania yaya Tania Dila Mungangu bonsoir place ozali soki okosabone na chaîne ya Mabia Star TV babi dongo na biso yango ezotoka kaka bomoni zei ekomi kosila yango oyo na meni boko bomona zei ekomi kosila bayi bandeko na nga bokota bozalaka kaka makasi ya kopartage na bamitakala te oyobeta mabaku pamba ozoporte mitakala bato ntongo ozoporte mitakala bandeko na ebeti mabaku oyo eskize na tala mwana ana tala bomona ndenge ezotoka bandoya bozomona dongo na biso ekende toujours na kotoka babi bopartage dongo na biso bandeko na nga zei ekomi osila zei vraiment ekomi osila na dongo ezokende kitoko babi bosabone massivement na chaîne ya Mabia Star TV babi bokozala dessus te Mabia Star TV akosekisa bino baconseil ezali kolamba ezali nyonso tu tokoloba na biso soki oza na besoin ya repas moko boye olamba yango bien te okoki kokomela yango na message na nga nakoki koexplike biso bapossibilité ezali na koleka life na kolamba
Merci beaucoup na ba commentaire ba ndeko ba check na puna limbondo ba mama 4 ba benga ba lambi pe ba rese yango. Engolo ba kaka ke na commentaire so ba kwa ngola te pa na kosungana. Sabi ke mabi asara alobaka eloko alobaka toujours eloko. Siko o batu basengana na ba dongo dongo. Nusu ba kinga nga musaka. Konga nga musaka mwana na bango lele ezate parce que ba daleka 5 personnes basengana nga musaka. Dongo dongo bazalaki 20 personnes. Yon a bi nalamba dongo dongo. Yon a biso nzamba batela biso chaque samedi pour nos émission ya kolamba. Condition ba repas ya bino bozo commander. Ceux qui sont à Londres bande ko na difficulté au lambelo mo songolo. Oko contacter toujours la star. Ceux qui posent la besoin na lambelo, je suis là. Na ko lambelo na bolingo nkolo. Na lambeli yo otine ngambo na compte na yo. Allez, oyo koleti biloko na yo et pas na ngana tout ça ka ke tozo sungana. Ya bi samedi au bande konanga na bossa l'émission te dans en France les samedi na déplacer ka samedi na ça aller retour na ke na ton na zone na pourquoi moi to le ka live exact ko donc na so bande konanga et si livre vraiment zé bon vous allez la sabino bien donc on a biso yango yo et si lisé Babi ya glo, partagez yango ya glo. Donc on a biso yango yo esilize. Bomo na ze esili. Siko nazozwa matungulu. Bo excuse ne kanozo ezo ningana. Nazo suko matungulu nanga. Matungulu nanga yango yo, natie matungulu nanga na dongo dongo. Matungulu pe kuna ezo balolama na dongo dongo. Dongo dongo ze ezata nkete. Dongo dongo ebongi na dadi ilenda. Tant ozoli yango dongo dongo ekangami na mandefu te. Dans repas eza spécial on a dadi ilenda babilo manor nyango kala molimwa che ezate ala mio dongo dongo tongo lia ngo ekanga mona mandefu te comprendre au lieu lia dongo dongo azei e bano kanga mona mandefu too much job donc oh yango nazo kausa mo bien et le rabazei pote kanga mona mandefu te na singa lobe loko dongo dongo na biso yango bande kolanga na tie matungulu nazili sur mwa muke matungulu ezotoka na dongo dongo na biso matungulu yango ezotoka na dongo dongo na biso yango nazobaola yango toujours omoni dongo dongo eza vraiment na zei te pamba te na kalingi dongo dongo okoremake ke dongo dongo esili zei à partir ya lutu ozobalola yango dongo dongo bomoni lutu nanga yango ezokende bien zei vraiment ezate na dongo dongo bomoni kaka mafuta kaka moto eza ebele yango ebika ndeko yango partager nasi chibalanga babi ye moko mwana États-Unis babi partager yango nasi tozomona dongo dongo na biso koto ezotoka babi partager oye bien katinele la star babenga ngoni oye bien katinele la star ba photo mitakala ka dongo partager ki ba photo ala partager pe dongo dongo o papa te sunga papa moko aza célibataire azotala ezosunga mama moko aza wana azotala ezosunga pe ba jeune fille na biso yango chaque samedi bande ngona to sala émission ya kolanga chaque samedi condition que soki mo popula basengi repas moko bowana na bololeka na lambi nyotso basengi na badongo dongo na ona badongo dongo bibo s'abonner massivement samedi yo bande ngona nazo répéter que samedi to zana bino te samedi na en France na osala ka aller retour donc moi to sala émission kolamba ezate mais na oleti bino kaka no tana kozonga dimanche na oleti bino no dongo dongo na biso bande konanga bomoni yango ezotoka nazwi tomate nanga oyo mwana na sali na te na sangi son awa
Ceux qui posent au lamba de konanga, ceux qui posent au lamba biloko, ni ba dongo dongo o. Oninga to ndingo cha mingi ba tomate ebele. Waza ba repas kala, ozolo biloko tomate, otili mobile no biloko na sand bien fiancé bien mutumo zo proposer, otili biloko na sand bande konanga, sani rouge ni tomate, waza lambele ya kala, lambele le chanza nango. Lamba loka ya simple, otili mo tomate mbuma na yo. Pour matisa moi ba fiancé et matisa moi ba papa et matisa moi mutu zo proposer. Na sina on le belo, bo s'abonner massivement na chaîne Mabia Star TV vous allez décider. Na komi balola biloko nanga tomate yango balola na zwi sikoyo kit magie nanga na te na ota kit magie mingi te ko bate makaya beza déjà la mungwa na te kit magie kaka 6 na te kit magie 6 na zo balola ngo dans zo bela bien fait idéologie bien mo moni zai ezate zai ezate na dongo aussi bo s'abonner massivement na chaîne ya Mabia Star TV balobi tozalaka bato te kaka ya kopartage kaka bamitakala batandeko nanga ta mosu mpe omona jo na yo aza na ye mpe mokie eluki no makambo ernest oke na toilette ozolengola kaka balobi botala oyebi na kopartage dongo na biso ezotoka na tomate fe bela nde nazosala bozobela dongo eza susu na zeli te dongo eza na zeli te napesi bonsoir nanga na René Kalunji napesi bonsoir kuku na yo René bayi bopartage nazwi sikoyo fei nanga natie fei na biloko nakozwa sikoyo episi moko boye biso na kiti bakobenga yango veda na ete bamama so boye bibi bapapa oyo balingaka mingi oyo bakoyede bamama bao na mboka Kinshasa episi oyo bakobenga yango mingi veda episi oyo sikoyo na longolo deya na chasse nango natio na bol oyo pamba te na otia bilo na chasse na mosu koyopanzana eza veda soki tobengaka veda episi moko boye yango oyo ezalaka mingi ya couleur ya pembe okoka mungwa na chango toa mpe eza nango kaka episi esala nango eloko te episi yango mpe eza nango mpe na mungwa te yes babe I'm coming biloko na biso totoka biloko ezokontinue kotoka babi bopartage Malela partager cette image Céline partager babi ndeko nanga mobali William partager babi dongo na biso kuna ezotoka bozomona ngo ezotoka dongo yango ezotoka bomoni ke tomati eza vraiment mingi vraiment te natie kaka tomate ya mbuma ezotoka bomoni lutu na nga yango oyo zei eza te lutu na nga yango zei eza vraiment te ezotoka vraiment kaka idéologie nazela yango mwa moke nalingi te biloko ezala sauce ezala rouge makasi batomate ya rouge ya makasi yango eza barepas ya kala repas lelo bandeko na nga lamba noka ya simple otie baepisi no ndenge otiaka omona ke repas na yo ekobima kitoko camarade ya loki na yo mama nzambe oyebi nazalaka na posa na yena kozwa te kwa comment je suis ok ndeko na nga akomeli nga awa
Je suis mon sauveur. Natangi message na yo so ko benga nga soki émission esili olobi totanga na yo na lycée Pembe otanga na leki na nga Nene Nzamba nazalaka na posa na ye na kozwa nazalaka na posa na ye. Ok, ndeko na ngai na ete so oza mwasi be mobile je ne sais pas so na site émission so ko benga ngai comme ça wana to oyeba na solo na yo soki moyen ezali na ko pesa yo numéro eza problème te babi partager pe image oya ya camarade à grande sœur ya grande sœur ya camarade na partageons déjà Jésus partager en gros mona suka ngo biloko na ngai ezotoka olimbisanga bandeko na naza na besoin ba caméra bien naza besoin de sponsor walingi émission mabi ya star eke liboso balobi waza ya besoin émission mabi eke liboso bandeko na nga babi bosuteni mabi ya star naza na besoin ba caméra ya malamu naza na besoin kozala na micro ya malamu naza na besoin kozala laptop malamu me nga na bino tokosala mosala moko yango na bino naza na besoin ya sponsor ayebika nga za sponsor ya mabi ya star balobi okokobenga na nsima émission esala bien dongo na biso totoka dongo memonani ke ezotoka vraiment zai nyonso tu esili babi Nadia Love partager image oyo partager image oyo Nadia Love partager dongo na biso totoka yango oyo nakomi sikoyo kozwa makayabu na nga na mimoni ke dongo oyo ze esili yo oza mama place okozala na oyeba ke ze esili en plus omona mpe ke tomate na nga ebeli sorry soki bandeko na nga nayambaki jeune fille na nga bimaki dongo soki na kotoka alobaki lelo na kosangisa dongo na makayabu epado dongo na makayabu na bapanzi oyo tozomona eza bapanzi so bapanzi yango oyo tobe bapanzi yango oyo natie na dongo na nga tina dongo na nga ba oyo bandeko na nga eza likayabu likayabu na biso sikoyo yango oyo mpe mokatakata ngo mwa ndambu naotia makayabu nango na kati ya dongo na stie dongo na makayabu nasangisi wana bapanzi dane baninja balamba ninja koosangisa oyo nyonso esika moko ederange te akaka mpe ebele awa oyo toosangisa makayabu na biso baolia dongo me bazolia nde misuni bayebi biso basa balobi baye kolamba akabu oyo moto makayabu moto makayabu eleki minene makasi na mwana ntiango eza te
na bo muto makayabo na kin obo muto makayabo ka muto alikayabo papa aussi son na fufuko elo de masaya biso grâce toyena mikila poto tokomo bwaka muto makayabo dawi okolo ozala muto mabe oningi bato baprogresse te otyoko ya mpe poto te bio ozala na poto me ovi koka mutu akishasa mobwaka ata mutu ya likayabo eza te omona ngo pere teme oza motema mabe lasta abwaki mutu o teme aza motema malamu nabolinga mutu o muna obwaka mutu o nabwaki wana sikola sikola maboko nanga maboko ekwe mushe lulu pe bandeko na bozomona nde bile ozotoka bile ozotoka yango siko efe na bakisa mai na dongo donc mpo ezanga mafuta nango kana mai nango kaka naturel ebimi ko efe na bakisa mai po etoka lisusu bien babi partager image o partager babi soki ozokata dongo kokata ma dongo moke makasi vraiment te kata nango dongo monene pamba te tana ozobalola boye dongo yango bandeko nanga ezofinana nango lisusu ozokata mike ekokoma mapoto na nzungu soki okata dongo kata onoka minene pamba te ntango ezotoka boye ezopanzana asi nango loba eloko nabakisi mwa mai ndambu dongo na biso ezotoka ala mofunuka nzungu Merci beaucoup ndeko na nga Jésus, merci beaucoup. Jésus mon sauveur. Merci beaucoup ndeko na nga. Yebisa bango ke star ada star. Dambwete te ole ngo bana Kikongo. Bon, excusez cette image zo ndingana nimana. Babiso zo live ya olamba ezora mwata mingi tabli na biso ngo toka mage tuka mingi ezomona musika me kilo na biso bandeko nanga ezotoka bilo na bo chongo pilipili pe mate bana mususu wa poto balinga mingi mwa pilipili e balinga pilipili te. Donc, il y a un monde à pilipili pour la banne. On a fini de merci beaucoup de connaître na Facebook Wabi Jésus mon sauveur. Alobi ayebi biso nyonso tu famille mobimatoza famille mbwetete. Yes. Toza famille mbwetete ndenge lo ba star na anglais siko ba misusu ba mona ndeke ya za star ani bomoni ndeko na nga mona ni wana kombo yo mwa ba komike Jésus mon sauveur aba biso bien toza famille mbwetete donc na na famille mbwetete engo ba na Kikongo star engo lo ba na anglais yo ba bi Karine partager image oyo. Merci beaucoup. Bonsoir ma chérie. Merci beaucoup. Babi na ligne balemi kotala repas au lam. So za ile repas mutakala. So za la star abia banolonga bilamba sikola ma mutakala. Tane bo kota na ligne. Bo komo partager bo beta mabe. Na si na olo beloko. So za ile repas mutakala.
que la star a 6000 sous mbeli aba bana ko longwa bilamba comme ça tala la star bon ko tala repas dans bon reçu bino temps yango mo bo bimi c'est bon ça rapide ko bo longola pe siko ya na olamba la lambela bino Adam na Eve. Bon partager bande konanga. Merci beaucoup associé nanga tunyango to olamba ngona semoule bien na fufu. Associé nanga ina répondre yo en public ezo dépendre na yo. Soko lingina lambelo na fufu eza yo. Soko lingolo na loso dongo na loso eleka na ngope baleka na ngope dongo na loso. Vous comprenez? Kabi vous partager image oyo. So that la star a lo bilamba. Bolingaki boko ça na ligne belé, on ça na makasi ya recherche. Mais le la star a la sabi mabi a la sabi malamba dongo boko bi moi déconnecté boko mo bima. Bon mon ko la meza bori. Mi takala ba tout ça no bori ni te tout la ngam bilamba na ba nan zeta fufu, nan zeta ba la fufu. Ce qui peut expliquer, ce qui mutu na pe, ce qui va combien que la star beta mabe, na minute pe na beta mabe. Ben on va partager. Merci beaucoup la bande de partager. Merci beaucoup na sisa nanga Elia Smooth va bi partager ango. Teronova, merci beaucoup mon frère, bonsoir Père Sozali, bonsoir na sister nanga Fifi, bonsoir na Senga, bonsoir na Espérance, merci beaucoup na bandeko, eza repa na biso lelo ya dongo, babi chaque samedi, tolamba dongo, yango moni tozolamba dongo na biso, temeke makaya bozana déjà au kalinga, bapandi pe zele pe ya kokalinga ojemo kola badongo na otie bapandi ya mobeso esala yango bien te fa okalinga na dongo okalingi bapandi okalingi pe makayabu na yo fo ozwa ta na yo balobi basa mabala mingi bozozwa ta na bino te boza na biloko ebele bateknike ebele ya kozwa ta ya kolamba ntango mobali mpe azoya azosepela mpe na eloko ya kolia po mateba papa mususu bakoma olia yango bateke we libanda okotyele biloko boyoka oyo naza deja kotonda na meli kafe na mosala nzoka ndeke akendaka esika moko po balambelaka ye pose mwasi si ozolamba il faut ozwa ta na yo nayasi nango biloko moko eshoke mama moko aza awa moni biso basa mabala mingi tomesala mi na mabala yango mo tokoma osakana mi na mabala okokosaka na mobali na yo moni mobali aza na libandi bana koplay na moto alima na mobali na yo eza nango normal. Mais basa mabala s'il te plaît mabi ya koloba eloko basaka na libala te saka na wana mobali na yo bende matoi simbe libandi na ye simbe mandefu ne eza nango normal mais libala basaka na ngo te yango moni basi mi mabala za soka olambela mobali ne likayabu na maso ngoyo kelengi nango il faut mungwa esila mais biso ba mato za mi vite fait bongo mona olandika makayabu bongo na biloko komi mungwa mobali mwali ya ezate mais soki mobali wana akie pa ba makambo na bandeko nanga akolinga asisa makabo to sisa yango mungwa msu pendant 2 jours 3 jours moi ça makam alinga sisa makabo na mungwa quand les mêmes jours abono choko na tongo azo changer tita mungu ekosila engona bake pourquoi basa makambo mingi basaka na libala te ke basa mabala plus on a compris na phénomène en monté nete so boko koma pourquoi basa mabala ni ba osaka na mabala ngo po monela libala pasi te odouble na yo te bendeni video na ngekumi na opesa kobela na meka mungwa na nga mungwa na nga pe koki vous partagez et faut partager image, vous s'abonner à la chaîne Mabia Star TV
expérience bo partager senga bo s'abonner na chaîne Amabia Star TV babi Fifi bo s'abonner na chaîne Amabia Star TV babi Karine bo partager na Amabia Star TV siko bandeko nanga tozomona biloko ndenge ezotoka ndenge ekomi na fin nango bomoni dongo ndenge etoka tokomi presque na suka moni dongo tokomi presque na suka si ça nanga Fifi soko partager image esala bien tosungonaka biso na biso ndenge nini tokolamba dongo asa zei bomoni dongo eza na zei ata moke te dongo zei eza te dongo na biso yango ezotoka ezolamba dongo na biso yango ezotoka ezolamba ma ezotoka sikoyo ndenge nazomona ne dongo ezotoka bandeko nanga ndenge nazomona ne dongo ezotoka ndenge pe emonani lokola na so bato bazomona emoni lokola mafuta eleki donc huile eleki edinga moto dongo bandeko nazomona na huile eleki okokotila pe fiancé te be proposant na yo biloko na nzungu teke mafuta etemika likolo mpe mobali na yo ekosalama kitoko mingi te donc il faut naona sami mpe technique mosusu soki mafuta eleki na biloko ndeni tokokolongola mafuta na biloko naki ozwa oyo tobenga yango tisho biloko na biso yango ezotoka kaka naki ozwa tisho nala sami technique moko tokokolongola biloko na biso esila mafuta biloko ya biso ezotoka me mafuta vraimen eleki ekofo ya kolia na yo papa ya kolia soza mosika te ya kolia soza mosika te bengana mpe so adresse ya kolia bomoni bamama na bapapa biloko eleki mwa mafuta bomoni biloko nanga ebeli me eza na mafuta naona samino technique moko ya kolongola biloko mafuta bamama biloko na soki tozolamba mingi soki biloko eleki mafuta ndenge bomoni wana biloko eleki mafuta nazozwa tisho oyo eza tisho ya cuisine donc nazozwa tisho oyo nazotiango likolo ya biloko po elongola mafuta na biloko po mate biloko na biso eleki mafuta babi na bala nasala effort te babomi mpe libala basali effort te pape na biso ya tisho yango oyo nazotiango likolo ya biloko nalakisa bino bien sorry nakata deja batisho ezalanga deja ready po efacilite nga efacilite mpe na bino bandeko mosusu baloba lastar akombola mabiloko na batisho omoni biloko yango dongo na nga normalement ebeli donc nasengisi dongo bapanzi makayab na dongo na nga ebeli dadi nazozela oyo olia so osisisenga adresse oyo olia dongo na biso yango oyo tellement que mafuta eleki nazolakisa bamama technique nini
biso mama tokoko sala soki ozolamba biloko mafuta eleki. Bamama mingi bazwaka omona zwi babenga ngoni mona zwi lutu azolongola mafuta na lutu. Soki olonga mafuta na lutu mama okosilisa supu nyonso tu. Okosilisa supu nyonso tu. Yango oyo nazwi batisho na nga, tisho yango oyo eza tisho ya cuisine oyo tobenga yango tisho yango oyo ya cuisine. Okolona yango yango oyo nazwi tisho na nga natia yango likolo ya biloko. Bomoni tisho nakangi danga moto na nga eza tekniki la star azolakisa biso nyonso bamoto tala bapapa. Bomoni siko tisho siko eza awa ekomomela mafuta biloko. Tisho ezomela mafuta biloko. Bomoni tisho emela mafuta biloko. Tango tisho emela supa biloko boye okolongola tisho na yo. Bomoni mafuta nezotanga. Olongola tisho na yo ochango pembeni. Na remarque lisusu mabiloko nanga mafuta ezali mingi. Donc mafuta eleka teme tokalingaki dongo mafuta eza vraiment ya koleka na dongo. Donc okoki ko présenter fiancé na ote be mobile na ote biloko na mesa mafuta ezotala ka boye. Donc eluka publier yaya. Na tie su tisho nanga awa ezomela mafuta. Bomoni mafuta ezomela mate. Na tisho bomoni mafuta nezokota eza tekniki ba mama tosalaka yo nalakisi bino mwa eloko na repa nanga oyo pamba te toza biso mpona kosungana. Bomoni tisho emeli mafuta. Azwi fourchette nanga nalekisi su tisho na ba coin awa emela tisho vumi fe emela mafuta. Bomoni tisho emeli mafuta na biloko. Siko soki olobi ozwa lutu obolonga mafuta likolo oyo remarque ke osilisi supu nyonso tu na lutu mafuta. Yango siko poa mafuta elonga bien na biloko bandeko na soko lekisi biloko mafuta keke so elongo nyonso olambeleki mafuta il faut ba mama to salaka ozwi tisho otina kata biloko likolo do mafuta emata likolo. Neti bomoni mafuta emata likolo na longo lisusu mafuta bomoni mafuta ndenge etangata. Na tie lisusu papier nazwi papier suka na tie awa. Wala ndoki nini na ocha mutu. Wala ndoki nini na ocha mutu. Bandeko na bocha ba j'aime, bocha ba mitema, ndoki monga koti na ligne. Ocha mutu na intention nini. Tisho pe yango ezomela toujours mafuta. Emela mafuta na biso. Pa mateso bolonga mafuta na lutu elonga na supu. Bomoni tisho. Donc moi mafuta ndenge etanga na longoli. Donc il faut la tisho ya cuisine o. Bande kona bocha ba je mutu moka kocha na tie mutu oza na intention nini. Yo allez vous abonner massivement à la chaîne Amabia Star TV. Vous allez décider. Babi kwa on a moi mafuta eleki. Mafuta eleki lisusu emelami. Na kibongo na longoli lisusu tisho nanga. Voilà. Tant na longoli bandeko nanga na komi presque na fin ya kolamba. Bonsoir Fabrice, babi soko s'abonner na chaîne Amabia Star TV ça la bien. Bandeko nanga bomoni repa ndenge ekomi. Bandeko nanga moni tisho za tisho ya cuisine. Dido moni tisho yo eza tisho ya cuisine. Basalela yango na cuisine eza na soda ya parfum te. Omoi na ba restaurant tuna mutu nyonso asala na ba restaurant
Ceux qui balambi biloko eleki mafuta baselaka mingi tisho. Donc eza tisho mon frère. Eza tisho eza sur la parfum te. Eza tisho eza kana baka eza tisho ya table quoi. Kobanga te mon frère, eza tisho ya table, eza tisho te eza sur la parfum. So eza sur la parfum, jamais na koko chongo na biloko. Nazana mwana muke na ko sa 20 ans na marque ça va. Na boy na kufa avant. Donc ba ke tisho o eza sur la parfum te. Mon frère nanga, merci beaucoup na question otuni. Eza sur la parfum te. Nete soko comprendre nga eza sur la parfum te. Eza tisho à cuisine. Parce que na cuisine eza sur la parfum te. Merci beaucoup na question na yo. Tokomi na biso na suka bandeko nanga, bomoni biloko na biso yango yo ebeli. Biloko na biso yango yo ebeli. Donc tosilisi na biso biloko na biso ebeli. Tosilisi kolamba. Babi merci beaucoup. Na finiki biloko nanga. Na poko goliama na loso makemba fufu. Merci beaucoup famille. Tomonani mbala ya sima. Soki oza na question à poser okoko komelanga na Facebook nanga. Soki pe olingi opesanga repas moko spécial que la star lamba boy. Soki oza toujours soki oza na Londres, ochenga mbongo na compte na olambelo oyo Colette biloko na yo. Mais soki oza musika okoko benganga toujours que la star samedi lamba boy. Ezaka pena kosunga kumte biso ya bako Angola. Rabi merci beaucoup bandeko nanga samedi autorizala te samedi oyo nous en France nous on aller retour donc samedi émission Olamba rozala te. Merci beaucoup na ba boni nanga nyo surtout merci beaucoup na ba moure nanga merci na ba mouresi nanga na lingi bino mi ba la star aza muta kolinga la star alinga makasi donc bino pe bolinga nga donc to marché na bino bien. Merci beaucoup ba balandi ba image bandi bandeti na suka na pesi bino stumbote mingi sans oublier ba biteyo na kati ya France na pesi ombote mingi. Merci beaucoup famille, bye bye.